Voilà, la famille de Zok continue kaka bandeko fête o ezaki ne likamu Nadège awa bandeko nanga surprise aboye esengo ya mwana bali tala ndenge azoyamba ba invité donc bino bo mona vraiment dans na esengo bandeko nangai Nadège azoyamba ba invité na esengo fête moko ba surprise salami kuna donc na yebisa bino ba nounouche bango nyonso kuna ba minouche donc ezalaki nde likamu bandeko pardon pona kombo vraiment retrouver o ba retrouver ya munene salami na kati ya fête ya Nadège mwana mama Rifa fête famille de bon raboye gentil esengo kanda te zo ate vraiment bolingo nde yango ta mama Rifa donc ba surprise ba modèle kuna donc ezalaki nde likamu vraiment likamu ona ne salama te bino mo bozo mona vraiment moi naza pe na esengo libala nzamba pambo bango libala ndeka makasi na so moni minouche ona lati rouge oza mo panzi wana na sina video ya liboso na chaki wana mingi tango bazo yamba na bazo bina vraiment ezalaki mariage moko somo fête moko si sabidimbu bandeko na ngai fête moko oyo balobaka ke retrouvaille famille donc ozangi seke ozano penza yo moko kaka eza nini soko ozangi pe na fête oza pe muta famille pe oza pe na kati ya Panama kuna bien oza na kati ya Belgique be oza na Paris mama ba retrouver bo ozangi nini kanda toni donc fête za place à place o ezalaka une fois donc ozomona ke fête eza place moko bato esengo bazalaka bato ya bolingo bazalaka donc ozomona bango nyonso nde baza penza en famille bana bakoko vraiment bango nyonso bakutanaki wala donc oyo mingi bazalaki mingi la majorité ezalaki famille. Merci beaucoup vraiment na mama Rifa, félicitations aussi na Nadège vraiment yonde mutu osali eloko bato nyonso basanga baminusu baye bandeko epai nepai baye mama si bomoni mama si bandeng ba yambani na minus bilongo bomoni ke oui ba solo la déjà bazalaka déjà bien ezate tam solo te ezaka rapport ba mona non ba solo laka donc ce connaît ba kutani lisusu po ba kutana na bango pe déjà donc lokola ba ye awa ba kutani mama si aza mwasi moko oyo apesi honneur pa Kofi Olomide aza mwasi moko oyo apesi solidarité na kati ya famille agwempa mama si mwasi moko bizaleli malamu mwasi moko calme basi ne bango oyo basi ya malamu eni kolobaka kate soki oza mwasi ka po soki yo zalaki yo mushita ko ya te puisque to ko zala yo te non mwasi batalaka okoko sala to mona rape bato belo mona soki ne pe basi ya ndenge na ndenge mena suka ayeko pona motema na motema wana pe o aponi azana ba boboto bolingo ayeko rendre bango nyonso kitoko à côté na kati ya famille ata ba séparation ezalaki siko ba komona ba séparation ezalaka côté nini nani o akatamaka nani o azingamaka nani pe oyo afongwamaka na kanisi bomoni bino moko mama si ndenge azoyamba famille ya mobali ndenge akoyamba basemeki na ye na gentil nyonso très bien yango nde ebongaka boy nde ezalaka elingi koloba te so ozoyamba basemeki na yo ote o tamususu un jour bakomonelanga bakosakanelanga non ezalaka bongo te gentillesse na yo ezaleli na yo caractère na yo yango pe nde okozalela bien. Merci beaucoup na Noko Roger Mbam na peso pesa mbote Noko Roger vraiment talama eloko mama Rifa penza bosali boza ensemble na yo na ibeke ba union fait la force yo potiki mwasi na hote ozo accompagné partout tina ba fête makamni so zalaki wana yo moko zo filmer zo tina biso bilili o Noko Roger na sengo pa merci vraiment Nadège na mobile ne awa donc ezalaki suka esengo moko o balobarake ezalate vraiment esengo makasi tika ete nzambe apambola bino bandeko nyonso o bayaki na fête oyo bako akozonga malamu ba place bozwane mopao mokonzi balobi mopao azala ba fête ya famille te banini bomoni mopao o eza libala epesa ke esengo na moto nyonso libala epesa ke esengo na bato nyonso vraiment oyo ezalaki beza
eloko mona nezala te ya mbala liboso esengo kobina kolia komela kochabalala vraiment bandeko nanga to aimer vidéo auto partager bo s'abonner surtout bo bosana te ande bo yokani maloba ya bien maloba sur information sur bon mona pe ba image pe nous peut-être bon mona ngote me bimeli awa voilà donc bon partager bon like puis tout ça kana kiesi na kiesi o baza biso mama si famille Olomide voilà ozomona biso mama si kuna asana bisengo vraiment bazo yamba kitoko semekela bango sur bisous.